na bango mpo omoni ya bango table na bango oyo ya orange oyo ekotela bo table na bango ekotela bo yo beta shonga omoni bango ngai nayesi ya bango bakolala molili pendant un mois baza en courant te biso toya baagence snel te mais tokosala bango bacourant na ko kata okomprendre yo nde osala balapa bango vai balela baleli baleli bango bake mamba courant eza nde biso babeti na nga babeti nga nakokenda mokongo mpasi talaka kuna nde te eloko te poso moyindo ezalaka bien ta nde mondele azokrake moto moyindo eke jour wana natalaki yango te narataki elengi ekomi nde kitoko serum baye kozwa mbongo ya mai baya kosenga te yaya ye apesi bino papier mbongo ya mai apesa baninga apesa ata 3 jours 4 jours ye kanda apesi ye wana alinga mbongo koleka bato na ya mai eye na ya loyer eye pasi eh. yoka koto ah, yo mpe boni bomikotaka yo nyonso oh, yaya problème nini narataki yango ti rataki yango yango bokoka bafainéante mpo na boye bilobela alors ota sérieux comment oza fainéante neti parti omoni ozoma omoni kata oyo esinga orange oyo ya mare wana mare wana porte ya chocolat loba apesa ye mbongo te alakaki ti mobali na ye alakaki papa mapesi mbongo te o esi biso tosala mosala na baje Oh. Yo mpenza eh. Sala mpo olamba te. Oh. Zela sere esila. Sisi nga zela ti sere esila nga nazoka nzape na eloko oyo tozomelo. Shushushushu nini? Nes. Oyiki mundele au niveau akraka garçon moto mwindo ebi. Eh, poso moyindo na kati ya mindele yaya yaka mystique eh. Eh, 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 zela no ba ba garçon modèle babetamaki jour wana mwa bandoki bandoki balembaka mpe kotumbola te bandoki balapa balapa mpenza osutu ya molai wana namonaki ete azalaka mpe na mwasi ye kutu mwa bien cardinal soki nani jésus ye azalaka mort vivante aza mpe na mwasi abotaka prématuré te otuna nga azalaka boye eloko bongo oyeba soki aza na mwasi soki aza na mwasi te na modèle wana eh. so aza mpe na mwasi pardon basi mpe bakipaka te moyen wapi so akutani elwa makasi kuna ndatika bilobaloba kasi nde yo mpe kamosasa akanga yo bilobaloba wana bilobaloba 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 nde kamosasa akanga yo Eh. ye moko ya beloko ndo olanda akolia denge denge wana mbembe monde eleka na gorge mabe elobi ate esobe na george mabe yoka koto yoka koto andimi zemi yango nayebi te sopo awangani so mpe ndeni nzambe na mama onda alinga kolia na ndako jésus eke bamibalo bayokaka te minga nde naza boye yo fandaka na otye motu lokwa moto akufeli e bamibali oyo oso na kuti bango kali bandaki bango bakati courant hmm. mabe eza makasi Esi biso tosala mosala na baji oh. neti bango lokola babetaki yaya nga na baki oyo nde batouche biso Bakovanda te un mois, baona courant te. Keba, keba, naoko ndio. Keba, keba. Keba, bango. Nga kuna nalata ata mapapa te batente oyo bayokaka te bango mibale vraiment bino bokasani tolaka bino nini yo elombe bazofingisa koma snel bino etala mobimaka yango tosunga bino bobanga te lelo toloba mingi te bamba eloko nini nzambe na ngai eloko tokei tokoede bango zonga e Tala. Tokoede bino, babanga na bino te. te. Omemela bino boule, bozela. Bonjour, hein. Pardon vraiment, pardon. Nde na déranger. Excusez-moi vraiment nde na déranger. Ouais. Ah, problème te maman, problème. Ok. Euh, S'il vous plaît vraiment. Kombo na nga la cadette. Ah, nga kombo na nga Emma. Qui a chanté vraiment. Mon frère, s'il vous plaît soki oko aider nga obengela nga garçon moko na lopango naboyaka kokota wana parce que bafille moko baza wana nakoka vraiment kokota wana te. Garçon nini nabenga? Cardinal. Cardinal. Ah, wana mutu na ngai. Ok, boyebani na ye. Ah ouais, wana nga naza chef ya nini ya snel ya koto ya secteur ya koto oh vraiment na na bon wana sikoyo bato na nga bacollègue na nga na collabora na bango vraiment boyo oza nani naza copine na ye ah c'est vrai donc madame na biso ouais d'accord nazoke mpe pa na ye na masumu tosolola na ye ah bon, okay. comme ça nasali kasi na ya ok merci siko kombo nani susu Emma ok vraiment la cadette ah, ça vraiment ah. Eh, on va tirer. Euh, Cardinal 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 Oh, botonga bele noyoka te. Oh. Bobelela motu bon. Allez. Kan. Omele. Auti pas Jésus, mais nakuti ye pete wana bina kitela oti. Nayekaka mpo nayeba makambo wana tosala shida wana mpona bastaff oyo bapesaki na oyo bapesaki te mpo talaka match ya leopard. Outi wapi? Nauti pa Jesus, nakuti nakuti ye mpe aza te, yango na bina kitela yo boye ti. Nga mpe naoke epai ne kasi makambo wana nyonso balaka eza epai na ye. Oh. Nga na ye mpo toye nayeba bastaff oyo bapesi na oyo bapesi te mpo lona butu fo tosala opération ti. Opération butu? Pikola câble. Pikola câble. Match ya leopard eza oyebi. Mais kasi makambo nyonso balaka eza epai Jesus. Sikoyo ba staff nini ba staff eh, bon yo tika Jesus akenda mbongo. Ba staff ata 5. Oyebi mère wana mère wana mosusu mama muluba wana ah. apesi te. Akata. Oyo akangama na pyramide wana apesi te. Mère wana de akomplikaka ne déjà. Comprendre? Omoni na bo na otamba na pince, na osala ba GT. Donc so pesi mbongo te courant eza te. Po match ya Leopard eza match moko ya qualification mondiale. Donc bato baoza pena balinga batala yango na ba bar. So bakoza mitema mabe boye pwani. Motema mabe motema mabe eza richesse na biso ba congolais. Yo yebi te ke na Congo awa mutu nyonso a motema mabe. Dia réalité ba moto omona na oto oyoka ekomisa biso soka motema mabe. Ta neti ta neti ke na kepa boss cheche na lemba. Boss cheche abimisi mwa lar na apesi nga. Kaka nde apesi nga moko na abimaka na porte cheche bo pona ba mettre wana sécurité balandi nga masa masa libérer ba pe combien. Wana eza mbongo bapesi ngai. Nake libérer bino na oh so libérer te kaka susu ate jour okota au moins l'autre osalo ah! Kasi asali bongo cheche azanga courant cheche azanga courant tant que boss mao ndombele apesa mbongo na ye ah, boss mao ndombele asolola ne bien oyebi saka erreur hein keno baye na impact omonaka impact o ah. so okutani obeti libaku na chiffon ah, wana sourire ti na mbunzu wana papa social hmm? boso mao ndombe moto apesa sourire même aveugle omona te akutani aveugle misi sourire ah, ebunga ekala te ya social te jésus alinga abota ekompre soki ngai na esimbaka deya te namoni toli tobebana na ye akomomema neti neti yango wana le jour wana nadefaki kaka 3000 mpo natika kende yango 3000 yango kutu naokende sikoyo nde pa petit na ngai chéri na ngai la cadette nabenda yango mpo na kozongisa mpo ebota problème te azwa raison ngai nabendaka bala cardinal cardinal jésus te ngai nakozongisa cardinal petit wana aza libanda petit la cadette ngai nde nabosani oh nasala ngai te nakota awa ye ayebisi ngai nabenga yo bima kuna nabosani makambo mbongo cardinal Ines boni? Jour wana Tilisa ayaka ye moko. Yo otikala pwani. Naza na posa nyonso mibale boya vraiment. Ati yango ozwaka mwa empêchement mongo. Empêchement mo ezwaka yango osala na ya te. Ah. Merci. Nasepeli komona bino. Chance mpe lelo nabimi te, naza na programme moko ya kobima te. Chéri nanga mpe aza na chambre lelo tobimi te vraiment. Nde yango nao profite nasala mwa misala mike mike mike. Beau-frère aza? Aza alali apemi mwa moke. Oh, ebo olobeli yango mabe boye nini? Te nalobi na nalobi kaka. Mais azali aopemisa nzoto. Mais nangi na profite. Eh Ines, makambo na biso bino ya ndako. Nde bokota bomoni ba maçon libanda te. To tire attention te hein. Mpo depuis ntongo nano bomi. Ntango ba maçon eza likambo nini? Mpo na makambo ya ndako bomoni batiment oyo eza kuna na ngambo. Ba misala esi esili nango mais etikali kaka mwa misala mike mike na kati. Na sûr que bosolai deja na mama lupango na bino. Grande sœur tosololi nanu te. Mpona? Bon, mpo na nga vraiment na naza na prête te ya obima kuna mpo ndenge eza wana mbongo na biso ya garantie eza ebele tellement mama mpe aza ata voyageaki bon tosigne contrat kaka na ye donc il faut kaka ye moko azala moyen tobima nano eza En plus, azwaka mpe 15 mois. Ah, hein? azwaka 15 mois 15 mois Oui, 15 mois. Ah, mais nayoka nao 15 mois te eh. Mais nayoka baloba makambo ya bagarantie ebele ebele basi bakata yango etikala ba 3 mois ou bien Eh, congo wapi a barespecta makambo te moto ya moto na mwana ye Mais en tout cas nayoka te mpo na nga na moi sikoyo nangi nasala boye Ines lokola mama lupango no na ye te soki bamisala oyo esili silis akobongisa nano babagage na ye soki problème eza nga donc bino nde boza bino mibale bongo yo koya nano avant Ines te mama lupango na ye avant ya yo ye nani zela ya na ya wapi oya na ndako na yebisa bino bobanda ofanda nini yango yaya eloko oluka okosisa yango te oyebi na ocomprendre osu te ochange ochange vraiment makasi ezana tisa akoka novanda ye mote mpona d'ailleurs tomes meme nga mpe kuna nakokotika nga mote donc yo pesa noko ya biso temps mama naka aya donc atikani kaka na une année ah une année eza ebele une année eza vraiment ebele makasi oh, eh, nango problème te biso mpe tosaprete te yango nalobi kosaprete yango bokokabwana te sikoyo yo so obali epa bali bokabwana te bobanda ozalaka esika moko te ngai naza lokola protection na ye ye mpe Nga mpe na protection na nga protection na ye. donc so tobali mobali na ye akoprotege nga mpe mobali na nga akoprotege nga ineseso mpe une année eza ebele hein. Bokabwana nanu. Esimba te grande c'est parce que to brusquer kaka boye tozo Chérie toyebisaki Oui bébé, oui. Chérie. Lamuki. Depuis, mais ça vite, vous voyez, Olali pende mingi, dana sisi olamba. Bino lisusu awa Quoique sans sucre, c'est bon. Tilis, quoique sans sucre. Mais c'est pas possible, chérie, écoute-moi un peu. Tilis. Écoute-moi, je dis bien, écoute-moi. Ça, c'est quoi ça Mais chérie, regarde-moi un peu. Regarde-moi. Regarde-moi. Bébé, regarde-moi ici. Chérie, écoute-moi un peu. Dis-moi un peu, tu es qui chez moi tu sais, tu sais que tu es ma belle Tu es mon amour. Bébé, écoute-moi. Je t'appelle toujours ma belle, c'est mon lumière. Hein À quoi encore Comment Ça, c'est les rebelles. Hein Baza ba rebelle. okoki kokota bainfiltre na ndako sans ke nga nayeba Baza ba infiltré. non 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 écoute-moi Baza baleki na nga. Mais chérie, pas jusque là. Ata baza baleki no ya ndenge nini? Yeske yo soyebisa ngai koza na baleki soso to mbwa? Okotinga soso na mbwa na ndako? Toi tu vois ça normal? Na ndako na nga rebelle. Non chérie. Na bando ebisa yo. Écoute-moi, écoute-moi, écoute-moi. Kolinga te na silika. Nalingi komona bango te. Avant que na non, écoute-moi. Nalobi na yo, avant na silika. Nasala réaction ya mabe. Ti nazokota na chambre. Soki nabimi, nakuta bango te. Ok? Naloba. Delix okota te C'est ça. Oyoki bazo manke nga. Ines. Hein? Ines. Oyoki yango? Sikoyo na comprendre pe te boyebani. Bon, okoti te boye. Nakota ndeni kana bafinga mio nde bazala wana. Mais mutu pe aza te bango so baketekateka na bango. Bonga nayebaki. Mais sikoyo obengeli nga nini problème obengi ozo insister bo eza likambo. Soko eza problème nga na po tosolo eza problème. Kosola oui naboyi na nga te mais nayi quand même nayeba po ebengeli no nga nayebaka ya malamu na soki likambo eye. Mais oyo vraiment cette fois-ci na santaki yango ya mabe. Nde problème c'est quoi? Mabe eza nango te. Problème eza kaka ke ndeko na bino bosala soki camarade soki grand frère na bino bosala na bango makambo ya bacourant ayaki na ndako asali semblant ke lokola azoluka mama nzoka nde ayaki koluka nde mama te aye kofunda kaka nde ngai nde tovivre. Bongo Jésus azalaka ndeko na nga yo kasi Jésus soki oye epai na bino nde aza so amoni mama bino na nzela eza mama mbongo ya boye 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 tout ça. Te eza Jésus te nabosani soki kombo te eza Jésus te oui bozala mosusu aza mokolo vraiment koleka bino aza Jésus te nga Jésus tosololaka bien. Mosusu mokolo koleka biso mosusu mokolo koleka biso. Aza tonton moko bozalaka na ye kaka. Ema oyo botosala ne lelo. Te aye te oyo première fois nga namona ye. Trois fois star. Nayebi te so Ramsès. Tika no nga nakosisa eloko mbo. Na vieux Ramsès. Ye ye tobwaka de tolongola ye na ekiri na biso asbel na biso azalaka suki te tolongola ye ye kutu retour interdit au pays. Siko alingi nini na vie na ngai alingi nini? Asali ayi kosali. Oh aye wana aya ofunda ngai pa mama chance ke akutana na mama te parce que mama azalaki. Zela no zela ya no aye afundo nini? Afunda ngai pa mama ke ngai na yo to vivre chance ke akutaki mpe mama te ndenge abandi kotuna ye azosaka bongo yo owanganaka yo ovivraka na ye te ovivraka naza mobali nyonso yo kolinga mobali abonga te yo osalela nga swat mpe makambo na nga etali yo te abandi koloba na okayeba makanda mpo mokola ndeni ba botambola na ye zela no akutana na mare akutana na mama te mama azalaki te donc alobi babuzoba nyonso nde pana oui en plus alobi na nga okoma miyibi mama e donc nayebi te na vivre na mobali moko ya moyibi kelo yo okozala moyibi vraiment nde oza yo okozala moyibi vraiment ozi oyokisa nga soni boye epai yango mama azoboya yo kaka nzoka nde oza no moyibi vraiment mais yebisa nga ti okomi otala nga yebisa nga mama avant nakuna ye biso nona tuna ebandaki ndenge nini ti ya koti wana opesi ye mpe ntango oyoka ye aloba buzoba na nyonso soit yo na ye bozala na balie moko boye to yo na ye bosalaka bakope moko boye bona eloko moko entre bino mibale bosalaka yoka tala naoblage te mpo nakozwa décision ya makasi na minute okanda tozosola nobo ya makasi naye nayeba ndenge nini yo permettre ya ye mama na bino aza te mais yo tie matoi oyoka nyonso betise oyo azoyebisa yo oh. na sens nini oh. nga nde omoni nga bo nakoza moyibi yo vraiment tala nga nobiye vraiment to ata bato baoleka na nzela ngai vraiment na na aspect to présence ya miyibi nakoyiba nini na mboka oyo kongo mm. mais est ce que ngai nayebaki ke yo oza moyibi ye nde ayebisi ngai ke bozala miyibi bokenda kokata bato basinga courant mosala na bino bovivre yango wana so bato bapesi bino mbongo te boke bokati courant tala esili kata toboyani toboyani ah? nalobi yango clair omoni baje bokomosala yo na ye seke oza moyibi ya solo ah, ah. ah oui la cadette oui ngai moyibi oh. boto meske yo yebi ke oza wana moyibi te kanga na otuna yo mpo nini ngai moyibi mambo aboyana eza wana oh. la cadette obenga ngai moyibi papa nabengi yo moyibi te na yo oyebi so makambo moninga na oyo alobaki sikoyo yo moninga na ngai vie moko bomalere mwasi aboya ye azotelengana telengana nazoluka esika nini bakobokola te bamwasi moko azobokole ana eloko te alakisa biso kopa koyiba nga na jésus jésus aboyani kokota kopa wana nga mpe natelabi te se mon ami mon ami lokola aboyi kokota kopa wana nga mpe nakokota kopa moyibi te mpo bakokanga ngai atikala ye moko na bagene asalaka kataka bato ya courant akele biso nga na moyibi rit esali nga mpasi na bolingo nyonso charge na mema kopesa yo okalifie nga lelo moyibi rit nayo mpo ndimi ye La cadette, yo loko qualifié nga moyibi. Oh. C'est pas grave. Cardinal eza nga te eza moninga yo mondo tambola na ye. Na regrette ba sa bolingo na pesa yo. Oh, boso ko nga asali nini? Na bisi yo. Soko ko kala ngai ekozala bien. Nalobi bo yo. Nalobi na yo. Nayebisi yo ke batangaka na bambonga mibali ya bato. Baza na biloko te. Ozoka ngai camarade na nga camarade na nga yoka monoko makasi boye. Bambarie kaka kopela na ndako. Afinga bango. Eh, bafatili peti. Moi je suis pas Mario, hein. Ici chez moi. Nalobi zonga awa. Okobima te. Obima te. Delis faut ozonga awa explike ngai eloko eleka na comprendre yango te. Mais pourquoi olingi zela na olingi ba rebelle oyo bamakaka nga na miso na yo? Non, ekotelemi. Ba rebelle te, ba baleki na nga. Non, non, pas jusque là. S'il te plaît, pas jusque là. Bon, zela. Vérité nini olingi oyoka? Vérité likambo ezo chéri nayebi yo déjà ke baza basi mabe batangaka na mbongo mibali ya bato. Batangaka na mbongo mibali ya bato ndenge loba nini elaki nini? Eda bango une fois. Mais comme eda bango lokola soki ndenge nini nakoma mal à l'aise. Oyeda bango une fois. Eda bango une fois. Etikala bango loba Inès. Inès yo mana mobali na nga. Omanda Delix mobali na nga vraiment Inès ya solo. Nzambe okolakisaka mato ya problème oloba no vérité abombela yo so alingaka aloba no vérité nini yango delix eza nini ye wana deja azoloba vérité. Mais chéri, vérité nini? Nga natangi eloko ma mwasi oyo nabima na ye. Panzaka ke bebala yango mponga na banga nanga te. Delix ya nini? Loba na ye vérité, tika okatanga baparole ya nini Delix. Mais c'est quoi? Mama papa oli toloba nini? Impact oyo tokendaka kobima obosani okoniko oloba mobali na yo, mobali na kute mario na yo, mario na yo boko elon boko elon nyonso boko elon na leki. Tala, tikala okalme nga te. Omoni mbanda na mbanda na yo te, mbanda susi na oyeyo awa. Voilà, tu vois ke nayebi mutu te entre bango bale. Non, nayebi mutu te bango bale. Omoni baza bato ya lokuta. Nayebi nayebi mutu te chéri. Yoka ngai. Chéri, nayebi mutu te. Yoka ngai. Delix. C'est quoi ça? Donc moi vraiment nde nafandi awa. Nzambe na nga. Omoni ke nayebi mutu te. Yoka. Donc nde nafandi awa. Inès. Ça c'est quoi ça? Delix. Oh, et bon, Inès. Delix ye nazoloba. Inès. Biso oyo fanda. Delix azoloba. Delix eza ndako na nga. Eza ndako na nga. Oui, eza ndako na nga. Eza ndako na ngai. Ondimi bato nyonso bayeba secret. Ondimi kosangisa ngai na leki na nga. Na ndako ya nga. Toyeba bandaka. Silisi yekola ngai Inès eza nini? Tongo moko oza biso kasi. Voilà, je vais parce que nayebi mutu te. Omoni ke nayebi mutu te entre bango bale. Nazo confondre bakombo. Problème eza ouais. Omoni pourquoi toboye na biso koya fanda na kati ya lopango na po toboye tobetana kabisa. Nga azalaki mwasi camarade na Afrique. Nakomema ngambu. Yokanga. Yoka alobi nini? Landa maloba na ye. Azalaki mwasi ya nani? Nazalaki mwasi africaine, ezalaki mobali. Pour dire que babimaka na mibali ya bato. Nayebi bango te. Nalobi vérité, mobongo na bombi, nalobi. Kuta gigolo, ya pamba pamba. Delix boni boye ko. Kangi maboko. Ayaki Nafandi bien na oloba te. Delix. Mais c'est pas moi. Oza mobali mabe. Mobali mabe. Delix bima. Yoka ngai. Nalobi bima. Nalobi bima. Mais bakotika na voiture. Nalobi bima. Bima bango te. Bima bima pe libanda lipango. Moi je regrette. Oma biloko na yo na olandisa nango bima. Moi je regrette. Bima mbali mabe. Olobi nini? Nalobi bima. Nga. Nalobi bima. Nalobi bima. Nakoleka nga mio. Nalobi mobali mabe oyo. Mobali mabe. Mobali mabe. Bima kende. Nalobi na yo. Kende. Nalobi na yo bakotikala koyebi biso oyo ya bien te. Oza na eloko ya koloba awa te. Oyo nga nakoyoka yo. Vérité eza ngai chérie. Makolo komi yo kilo. Kende te. Vérité eza ngai. Nalobi kende. Mario. Nalobi kende. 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 Kende mobali mabe kende. Kende. Kende kozongaka susu te. Kende. Leki na yo nde aza mabe. Ayebi ke ngai naza mobali na yo, ngai nayebaki ye te. Mais pourquoi abimaki na ngai? Mais c'est pas comme ça. Bima kende. Bon chéri, bébé. Nalobi kende. Kende mobali mabe kende. Kende. Bébé. Ate mbala bien kola. Tilis. Yo vraiment leki na nga moko nazalaka nani natina motema. Tina nayaka epai Ines naopesa no adresse ya lupango yo oyeba yango te. Ozala deja osi oyeba tina napesi adresse otala olobi ta yaya zoba oyo. Aopesa nga adresse place nga nakendaka nalalaka nasala makambo na nga nyonso nga. Tinda nayaka na kati ya ndako ata foto na nga moko tikala komona te. Eza oyo ozokanisa te. Merci. Lokola oyo nga nazokanisa te. Bobima bokende. Waleki na nga. So oza mposa eloko obengi nga na kosunga kotiaka makolo no a te namona yo te. Omoni oa vraiment pembe lokola made oyo madesu madesu ya pembe. Eh? Comment ozala madesu? Nakoma na nga madesu te. Comment nona? Nakoma na nga Ige. Ige. Yo mpe bokutani kaka lelo mama kaka lelo tolobi kaka mama mpe bolingani. Sikona sani. Eh, olinga eh? Wa moto bilinga linga. Mama motema. Ya mama motema. Cardinal. Eloko esala ozuwa. Mpo misu na nga eyebi kolinga eyebi kopona. Nayebisaki yo nga mokolo nakobimisa pièce. Nakoyebi te nabenga ye oyo oh, oh, eza lokola motuka. Moni ye, ye aza lokola Lamborghini, aza lokola Porsche, aza lokola GMC motuka ma américain. Ye yo. Ige Luvelela. Nga nabenga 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 Luvelela. Ye aza lokola ye aza lokola Euh, nakoloba nani Kylian Mbappe oyebi luvelela nde tolingani no boye donc kala mingi te nakoya so na te nakoya donc lelo toa mardi vendredi nakoya deya chez bino chez bino bayebi nga ata semaine wana kuna toya lundi wana nabimi epa bino napesi bango facture ya nini mercredi mbala moko makambo nyonso papa badot banini nyonso mbala moko papa vendredi tosilani bafacture na ye na bakisi so ezangaki ale dimanche na moko pilolilolilolilo semaine na moko tokema mo epa na biso nazo dérange te nazo sungo libala yango esalema wapi na masuwa oto na train ata na rail ya train hey. ata sur le, sur le, sur le bord de mer mama nga na opesa conseil avenue oyo bayebi nga na ye ya kobomba te ya soki oyo ya nini naza faire d'affaire eh, tala makambo tala makambo asopani apanzani lokola oya ngai aleki biso tala mundele wana mundele mwasi na ngai aleki femme d'affaires mwana cardozo na banzo oya ngai aleki nalobi ya pembe otiki mibali ya bato tule eke ba mibali basaka na biso balinga mibali ya bato basaka oui basaka na biso makasi po babetisa mafimbo lokola bapromete biso ke bakokata courant basali yango mpe lokola bango biso tolobi eloko te okende koganga tokoma na social bonne idée bonne idée mpe tokenda social baosambwa omoni kande bafai na mwasi na bango wana baosambwa sikola bilamba lena chek moninga poudre bon poudre oyo eza mariela luzaiso mwana ya ya vie na biso moko boye notable ya mofleuri eh? mm. eh, nde yoyebi kaka azwaki diplôme na ye 59 pourcent donc nde toza boye so tolongwe awa na luvelela toke kuna te yo oke te tokoki kolia oh. madesu te yo oza yo oza yo oza yo oza likombe oza sengle tokoya na biso nga aza likombe nakozwa mpe ah, te ah, boni boni boye ko yo te yo te tokokabola tozala malamu tozala bien pardon yo te tozala malamu tozala malamu tozala malamu oh, yo te nga te yo te oboyi oyebi ye yo te yoyebi moto baoloba eh, yo te yo te yo te cardinal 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 ntango yo olovaka mamu na yo nakipaka te tikanga mpe nalovi boyi aza lokola mwasi na nga ah mwasi no wapi eh, mwasi na nga eh. wa bilobaloba yo mwasi oza lokola sakombi basakombi ya okosi nga mwasi na nga atambolaka na bajipe ya kando oyebi jipe nde na velo otambolaka na moto totambolaka na wewa totambolaka na velo yango wana oza ekolo nini lisanga eza ekolo te bato yango bango oyo bainfiltre toloba bazokata biso courant na mofleri bazoyiba bacable bango oyo bango oyo mibale bato bakata courant nde bango oyo mibale tosimba bino tokende malebe tosolola nano kasi Nabenga avocat nabengaka avocat nanga Bébé, fanda ko. Merci. Sens-toi à l'aise. Merci. Nazoya. Ok. Bonjour Africain. Bonjour. Eh, toi ici Siko bita visite no eza nini? Eza nini? Ozali surtout na okoma wapi? Kozala sûr te elingi oloba nini? Bongo so na ye nayeka mpona. Oyebi situation ya ngai na yo. Nde seni. Très mais comme nako comprendre pe te que no ose retrouver awa. Et puis oza na courage pe oyo ovandi. Navandi parce que naye pe mwasi na. Mwasi na yo moto abengisi ngai ya. Donc abengisi yo na compte ya ki mama sociale ne azosala mikolo na Mais omoni quartier. nde afungweli nga porte apesi nga place. Yango nazotuna na compte ya ki mama sociale ou bien eza na compte ya makambo nini oyo bokozala nango. Situation ya ngai na oyo oyebi. Hein? Wana etali nga na ye ti. Etali yo te. Ata kutu ba acte charitaire naye asalaka akoya mpe kobenga yo mpe te mais ata mpe yo oza mpe motu ko oyo na kati ya esika oyo te ifale obenga nga hmm. Oyo nde nani? Conseiller na nga to parsec na nga? Etali yo, on ne se connaît pas. On se connaît pas. On ne se connaît pas. Toyebani. Toyebani Afrique, nga nako bunga. On ne se connaît pas. Eh. Nazoyebisa yo, on ne se connaît pas. Kosala wa loyenge pa pamba la tina. Biso ngati po enda nde na banga. Eh. Moto ya mwa pe ventre vide, ventre na manette ya moni mobali, wana ya nini o? Yo soki ezalaki libanda. Nde olingi osala. Eh Afrique osala lokola oyebi nga te. Oyo nga nde neti. Oleso dongo dongo na mbembe. Yango wana. Ya kasi. Yango wana. Nga na présente yo ofi na ngai ye oyo la fille ya papa ah, bebe kevunda va te mettre allez pas papa non hein en tout cas nabosani lisusu ene elomwa elomwa malili ah kose traverse na te merci nasepela na jeune fille no hein Photocopie ya papa mpenza. Hmm, ka moko na bota fille unique mpenza. Wana wana te basali vrai couple na papa na ye. Ah bébé. Nanga na présenter yo eh, mama Inès. Mama Inès. Yango ba palabre na bino bokosala ngo libanda te. Jésus. Oyo eza likambo etali biso nyonso tout tokende libanda nde nini? Perroquet. Bla bla. Oh. Mais eza likambo ya biso 4 te papa. Perroquet, Perriche ndako yote. Ah, merci. Eh. Eloko nini yanga eza important na kati ya masolo na bino? Eyebana. Eyebana, tika nga présenter mwana ngai. Perriche. Eh, eh, Inès, eh, oyo mwana ngai, mwana ngai moki, mwana ngai. Moto ba blabla. Na olando te ko papa. Na olando te la cadette. Moto ba blabla. Omoni mwasi oyo na olando Tala, na quartier. Omoni yo. Makambo ezonginda. Ye yo ndeko na ngai yango Inès. mwana na nga leki na nga moto ba blabla moto ba blabla yo okangaki ngai oh. nakango nini okangaki nga oh, donc tantine yo nde ozosia trouble famille na nga hein mama molobi ke eza esolo vraiment asala nini sikoyo awa nayebisi yo ke mwasi arrête toi aussi etali yo papa je peux arrêter ça comment non papa c'est quoi aussi vraiment oza lelo na esika okende te vanda vanda lelo aza na esika okende te lelo azoyeba nyonso toyaki mpe na mwana te mpo tobanda koswana toyaki nde mpo tosolola boni boye ko nakozala mpe riche nakozala yango yaya nakozala yango nayaki ya mpona présente mwana mwasi oyo mpo nayebisa yo ke nayebisa nyonso za calme te ye nga nayebi ye nayebi na mobali na ye oki na na présente yo kaka wana te ke ngai nakosala makambo minene na kati na mobali na ba intimidation eza ba intimidation suka kuna eza ba intimidation yaya okomasangisa biso soni ye mobala soni mobala soni awa biso nakosangisa osangisa banani osangisa banani oui osangisa banani tala motu na porte yaya osangisa banani Oui, entrez. Oh, boni ko. Ah. 15 heures. Ah. Nayebisa yo depuis tokoma libanda naoma mona heure ekoma kokende kaka mbangu mbangu ndeti kaka donc ndeti kaka to na kasho na prison kuna tala nayebisa yo moni leta leta aza moni leta ko leta aza na bapake tala minene leta basakana na leta te likolo nyonso na lapi donc naoyeba te non namoni ke tozali vana kati ya bobungi tala, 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 tala comme exemple mm -hmm. tande okomi oyebi bakobunga tata toya boye tande bato bakokamwa bakondima te keza yo nyonso mpo na nini matoi leta abendi biso yango echansise biso meme na elateli na otala okomi va mutu irresponsable tout à fait kofinga nga te nazalaka deja mutu oh. eza kaka ndeni oyebi nini eza banzela mosusu eza ke leka na linie wana leka na nzela wana omona bonheur soki tozalaki bongo te tondaki ba courant te tosalaki bongo te mais ya mosusu mpe elingi ya te ya biso te tolingi ozozala ba ignorant mais Acte oyo petite wana asali chéri na nga wana luvelela nakasi lokola kobwaka nga. Mais petit wana bien, faut sepela. Azongisi yo mobali, eh, nao te, nao flatte yo te. Omona minute oyo soki va moto atali yo boye akopesa meme confiance ogerele nyonso ya ye okomva motu va ya bien ya miso nayebisa yo petite wana ye moto asali nga asombi nga bilamba alakisi nga kolata fo kosala boye talaka akomisa pembe mpe lisusu grand frère na ye soki oncle na ye nayebi te aconfie ngai akoti nga informatique oyo soki nasilisi yango dans 3 mois wa nazozala engagé na gérer bamaison na ye ya baordinateur bamaison na ye mambo ebele ebele omona avantage okolinga mwasi nalingi ya mwasi kaka bulu nasakana na ye na maison ale omo luvelela nde aza na luvelela aza lokola bamama te mama ines datili oyo basere wana tala moni bango na couloir moni bango ah papa nakosolisaka bango prouve bango na prouve bango nde bamona nde ba jeune esila bana ma jésus tosala so ba jeune te te esila ya solo na biso ba jeune tosala bana ekotala bino bana mai na nga bouti nini toyebanaki eloko esangisa biso eza makambo wana mais to lokola totiki makambo wana tozonga nde tozali bakope wana nde soki tosala soki na kope mosusu mutu moko te aotika biso ata damasi na prison ata kwanga oyo okauka oyo na thomson mutu aotika biso engage nga na ba jeune mike bike natiki na ngango snel déjà engagé nga matuki na nga mpe déjà ebimi ya solo donc nga nde naabona komi cadre vraiment donc pembe na DG kasi lukela mpe biso tokope moko boye wana tolosala tala ndenge logique vraiment alukela yo ngai te ngai déjà beau frère na nga asalukeli nga déjà aconfie nga déjà mambo ebele ya mosala donc yo nde ça va lukela nga lukela nga papa yo namoni okomi propre ko okanga ngai Jésus, omoni yango balobaka ke quelque part le malheur est bon. Mo malheur ndenge ebongisi yo. Trois fois star ndeni bokutana. Ah trois fois star tokutana na ye te. Mais sala bobisunga yebisa aya susu te na basotisi wana buzoba wana parce que na change. Mais trois fois star mpo ndire mpe ayibi mpe bakable ya nini kuna. Ye fois tikala bongo ye lokola nini. On mpe bakangaki ye mais non non nini na ye te. Bakangaki mukitura tura. Remplacer biso biso lokola tona pavillon 3 ya remplace akoti akoti Jésus te bon eza eza libaku. Je sais comment t'appelles ba ketcha ya ya soloko. Moto asali eza nango mwana mwasi. Oh, ya solo. Eza mosala te okoso ya mwana mwasi moto asali. Yo mwasi oyo bozala ne wana concubine no wana asalela wana. Papa poni ozali nga oza ingrat makasi. Ah. La cadette apesa nga no mbongo te ayibi boye nango na nga no to régner. La cadette ayibi azwa ba mbongo to bima to régner to kena ba boîte. Yo yo mata mutuka grâce à la cadette. Yo yo na vie na okana mata jeep cadette. Bana mai awa eza likambo te ko tosala ba débat eza likambo to demande. To bima to kezi nzela ben. Eza ya ba ja caméra. Eza to va non. Allô mon lapin. Abenga mwasi ni lapin. Ouais, nga carotte na yo naza na nga donc. Yo ba kombo bapesa. Eh, nazoya. Nazoya naza na na cardinal awa. Ah, bazuwa mpo na yobi te nalaka na yo kanga ngai te. Les garçons ayaki mpa na nga l'autre fois aye mpa na nga azovimba na vimba na kati ya nini je viens chasser ba ces garçons mwana yo ntango to ba ces garçons voilà voilà nini omoni bacomplot na yo banda na yo bata boye voilà nini banda na ntango nazoloba na yo ke no yo obimaka na fiancé na nga wana owangana no lelo oyo te ntango nabiki no yo obimaka na fiancé na nga ozowangana nga impoli obengana ngai epa na yo oyo moto wana obimana ye te po bino bokanisaka kino soki boza na mbongo bafille nyonso fo akomaka basi na bino mbongo ya ye africain eza so eloko abomaka te eloko nyonso tozalaka na ebandeli mpe na suka nango wi tobandaki kobima nga nao mais sikoyo ekomi na suka ok parce que tu es une poufiasse problème eza te traite na nga bamo nyonso to oyo olingi na concepte na nga mais nasengi nano mwasi na yo pardon na mwana na yo mais na préféré nazongela mobali oyo nga nazalaki ne ya bomwana ngai omoni makambo ozo créer Bascrete yo nde ocreye makambo oyo. Nakoasiste na kozonga na bino te. Ovanda. Ozomemela nga baka mvunda. Mokili akomi kiliyani. Baka mvunda. Vous allez me faire peur. Kende oza pe kombo eza te fena kombo na obima couloir wana. Maman. Mama nini? Mama. Mama nini? Makambo nyonso elekana omoni yango te. Papa. Yango jour wana ayaki oluka mama mpo na buzoba ka oyo. Opi ofingi ngai. Oui, eza buzoba. Papa na yo akobima na mwasi na obinga buzoba. Eza buzoba. Namoni eloko ya malonga ya te. Oyo osala eza buzoba te, yanga nde buzoba. Buzoba ya nini? Oye zoba ndo finga nga. Ah wana mwasi moko ma. Tika bapaya na mama no, papa omema mama na ndenge omemeli yango. Omemeli yango na ndenge mabe. Aza papa na ngai mama. Kanga monoko na yo. Bango ba baninga na yo. Eh, ba camarade no bango. Mama respect eza respect. Ya yaki ko manquer nga na yebi ye kutu ta bando manquer. Amaka na aloba nini okangama ne amaka aloba nini. Olobaki nde lokuta yango nga nazongisaki na nzela na mankaki yo ndenge nini? Kana makambo ya miebe mbele na nga nakangisa bango wana te. Loba kasi nalobaki nini? Posa no esili ti. Motema no ekiti. Loka toke su epai ya mama Marie te kuna tonga toke kuna makambo. Pona bango mama. Pona bango. Toke lisu te kei na ovanda. po okoembarase bapaya nanga bepwanaolukelanga solution kende yaya tokokofanda na bino te okomesana azaka lokola papa na ye mpenza mwana mwa zoba mwana boye nano namoni te kende kovanda tokesi pa mama marie te makambo esesi kende kende en tout cas yaya bolimbisa nga bolimbisa nga mpo nayeba ete ke tokomata boye bolimbisa nga vraiment hein nalingi tosola na kimia vraiment yaya en tout cas mama bolimbisa nga vraiment bolimbisa ngai po ah, est ce que kimia eza aza l'aise eh, eza l'aise to évolue na biso mm, eh, donc nga nalingaki kaka na félicité bino mibale mpo boyoki nga en tout cas esali nga bien bon ya oloba kutu eza te kaka naaka na esengo mpo couple oyo moto yanga abebisa yango vraiment ezalaki mobali na ngai eh, bomoni te ah, demo mpenza mobali kitoko lokola mobali oza na ye yaya nga so bakiti nga ba age na bino yoka nti okovanda na mobali oyo ofanda ne te eh, yaya na show nga nazalaka nango mais yaya bateli eloko osimbi ko yaya te mobali se nanga abosani bambula nyonso tosali na ye une dizaine d'année ba 15 ans te ba 13 ou 15 ans ah en tout cas mwasi kitoko abongana mobali kitoko yaya tika wana ngai ya ngai lokola kaka azalaki yanga azala mais nalingai nayebisa oke bapromese nyonso napesaki oyo yaya ekemai te ezali kaka en tout cas ngai na oparine bino noza marraine ok eh, donc nasala yango na bolingo nyonso naza yango epai na bino na oyo mobali na alakisaki ngai ke azali capable ya kolongola ngai na danger moko boye eh, mobali na a partir ya lundi oyo tokobanda en tout cas mosala na ye eza wana bureau na ye eza wana akosala na entreprise na biso donc eh, makambo nyonso kaka nde alobaki ndako omonaki ti mm, namonaki ok na profite mpe na occasion oyo lokola ye moko aza présent uh, ramses nayebi ke nyonso to elekaki ezalaki na oyo mpe esalaki yo mpasi nazosenga toujours kaka pardon en tout cas olimbisa nga na makambo nyonso to elekaki Tobandela vie na biso ya zero nde tozalaka na ebandeli.